nous vous avons dit, nous avons un invité sur ce plateau, il s'appelle Papa Nkusu. Papa Nkusu est l'un de fidèles invités de la RTNC. Ça fait plusieurs mois qu'il n'était pas avec nous, mais nous l'avons fait appel parce qu'aujourd'hui c'est la journée à cause du confinement, internationale. Vous allez respecter le confinement. Merci. Ouais. Journée internationale de l'éducation. Le kolaïe ayokoli mingi bokoko na biso ndenge nini tozalaki na bokoko ndenge nini makamisi te bandaye ko salama toko solo na ye na tina ya le valeur ancestrale comme facteur de développement de la République démocratique du Congo. Ba valeur na biso bokoko na biso ezala lokola biloko yo moboko po ete Congolobi ekende liboso. Papa Nkusu mbote na yo. Mbote mingi ndeko impwa elongo na ndeko mboma. Pena bandeko balandi na biso banso na bisika biye bazwami. Merci beaucoup. Le lot olingi ete balandi ya RTNC baeba ndenge ni na bokoko na biso kelasi ezalaki po ete moyiba zalaki te nyonso ezalaki malamu. Na kanisi eke bilenge mingi bakolika na kisasa lokola ba Mimi Chibwabwa, lokola ba Nadine Odia, ba ebele bakoli na kisasa. Boni ko yebisa lelo pote tozwa mahele wana tosalela yango pe tokene liboso. Matondo mingi ndeko impa elongo na ndeko mboma pena bandeko balandi. Tokolikia moto soko lingo pesa ye doko. Ebonga ye batina nango. Po soki asepeli nango ndia yambi yango malamu. Soki loko wana dingakane yango te tango kopesa ye alobi nasepelaka nango te. Ebongi tosala makasi tososolisa bandeko na biso komilinga po pamba te tokoloba na bokoko moyibi ezalaki te ya solo ezalaki te po ezalaki na bangambo na yango soki oyibi kindumba ezalaki te po soki osali kindumba ngambo na yango ezali kasi po bazala lolengo ezalaki malamu wana ezalaki nini pona lelo mbeba monene ezali bayinisaki nanu bayindo boyindo na bango po mbala mosusu tango nesenga nzila yaka na television azoloba ebele balobi te bokoko eza na nini te ye aza contre biso boye aza anti mundele mazolata bilamba mindele asaleli television mundele asaleli sapato mundele omoni niveau wana oyo mundele akomisi mutu mwindu zoba ebongi bato bayiba malamu bino nyonso oyo bomi bengi mpe baintellectuel na baniveau nyonso na religion lokola na politique lokola na science bomiyeba nanu yambo so bosali société soki etindi bino na formation bozokende formation po bose servir to po boservir société wana po boservir société. Donc, besoin de société à zana mpona batu o bakosalela ye natindi bango na formation wana pour ba servir ye. Alors ceux qui mundela yaki awa a créé l'école pour l'intérêt ya nani. Mais c'est pour l'intérêt na ye. Donc batu nyonso oyo babimi na école ya mundele. Ezala na niveau onga na sali théologie, onga na sali science boye na politique, onga na za professeur boye, onga na za ingénieur. Pozo qu'elle te un génie, aux génie te. Mais les Chinois peuvent attendre peu par mindele, bazonga, una basale la mboka na bango malam. C'est ça. Mboka na ngai na bandaka batu na ba condition malam à moins. La condition malam tika tata. Ni architecture ngo zolobela. Bateko formé comme commissionnaire, abana ko commissionner biloko batongela kandako o batu musuba zo sala. Il faut y aller parce que ce qui est l'architecture, il faut l'architecture adaptée à la réalité na biso. Donc il faut tropicaliser même yango architecture. Le lobo mitie na baboloko. Pona nini balingi bateki sa ba split na bango. Cluster zate aération zate pobo pema mu pepe wana ya nini kisi ya mais on est dépend l'architecte à sali plan ndako. Na lobby ba lobby temps moderne. Et bon, il y a des malamu, talent. Tout ce soleil, l'on a bandaki wana kolimbola. École occidentale, les alliés peuvent former bateau pour servir Occident. Surtout ça la boni. Mais il y a des pesa. Nazo pesa. Au moins si kana bandeli, botika na progresser. Parce que danger ezali, même mutu asali théologie, azali danger pour na Afrique. Mutu asali toloba science
azali danger pour l'Afrique. Homme politique azali danger pour l'Afrique. Ozomona parce que nous sommes batangisi bango ezali pona ba servir Occident. Yangwana siko ozonga na école africaine. Kuna potoyeba nini ezali. Mais potoyeba foto zonga na bonzambe. Bonzambe nde kosunga elakisa biso nini ezali. Alors école wana ezali basée sur loi ya création. Loi ngolobini. Nazoya. Soki pour mukimbango asali prophétie yambo bakanga ye le 10 septembre alobi esengeli natinda motangisi po acomprendre ki malamu ete bayindo baza ba ignorant et suite ya ignorance wana babomanaka bayinanaka basalanaka mabe batekaka baninga na bango bayibaka biloko baninga na bango donc na mukuse bazolula mundele bayini boyindo bazo détruire bazo boma boyindo po baza na connaissance te sikoyo ebongaki na période oyo tososola sikoyo soki motei wana koya est-ce que si akomaki est-ce que si abandaki kotangisa mateye ezali basé sur nini tokomi na période nini pe tozokende wapi po ete lelo po Congo oyoyo ezwa développement tozoloba Congo mais Congo wapi parce que Congo otoza nango lelo ezali Congo ya Belgique ya 1885 omoni alors est-ce que Congo oyo si ezonga na maboko ba Congolais bazosala nini pona Congo ango na tangu oyoyo misu na bango ezali kaka Belgique a intervenir France a salabo eza formation oyo bazwa ko ndima homme politique par exemple ya Congo mboka na Congo oyo azali les dirigeants politiques mais li ki na poto mais il y a formation na formateur non écoutez papa Nkuso otien no pona ni tuninga tina tozoba non oui na pona ni je prends l'exemple n'engere na utikoloba un belge alongo na Belgique aki kotanga na États-Unis d'Amérique tanga zuma ele aye na mboka na ye asali ba loi. Quand tu as un problème, bah vandi na mboka na bango na ba intellectuel ba bongisi mboka na bango. Azongi li susute pour que nous tourne en Amérique parce qu'Amérique a sa format qui est ethically siko na biso ba élite na biso tant to tangi classe toye pour que to bongisa mboka na biso. Et ça à tout moment il faut tozonga li sukuna ko kino retourna mundele tout ça belge sala ngo. Wana za problème na biso za problème mundele te. Biso toye ba ko résoudre ba problème na biso na katanda. Bina yo ezali problème ya mundele. Na lobby eza problème ndele na ndenge nini tangu nanu yo zo sala soi-disant zo tanga classe obandi ko za l'écolier bazo la kiso déjà que ba koko no bazala ki ba sauvage ba koko na yo bazala ki ba primérien ba koko na yo bazala ko vivre na kayette bazala ki bolumbu mundele muteye ko civiliser bango wana mwana nanu ya mukeba chelo ko na mutu asia yini boyindo aluli ki mundele na église moi on a qu'il faut comprendre école les écoles catholiques catholique aye awa na mission na école laïque pesa laïque yesi ma il faut que ba laïque bazaka banani école laïque ezali école catholique batu oyoyo bazoti ngako kende ba nini meste donc bazali ko bimaloko ba non chrétien bango wana église catholique en complicité na l'état colonial basalela ki ba école oyo wana o babengaki école officielle ozomona et ce que tali bien baza ko même école en formation nango eza pena malamu te mais kuna bana baké kuna bazotanga religion comme première leçon bozomona donc eza l'école laïque eza la école chrétienne école catholique basali yango pour intérêt ya mindele okei na cycle d'orientation basola kisabino mindele basala boye mutakoma boye muta découvrir eloko boye ambushira fleuve Congo ba découvrir ngo bidego kawo ba boseli koko ba ndako mela mai wana donc nyo so baso former bino popo komana elengi ya poto elengi ya mundele bango bazala ki boye do bazola kisate ke bango bazala ki bazoba numéro 1 bazala ki babola tango baye basaleli mayela muyibi po bakoma bandal c'est Paris bazola kisabino Marie asa mundele Yesu mundele
Adam na Eva mindele ba Abraham mindele so bangi ba dessiner ko ko moyino ba ko luke longi moko e bébé zo bangi sabatu to bana desi ba bani ko banga siko oke ko koma na université mais tango zo ba ke Belgique akende ki ko tanga na États-Unis mais Belgique akende ko tanga na États-Unis pour intérêt à Belgique oui alors que Belgique wala yasi ba la kisa keke yo Belgique ndezali ya yo okosala nyonso po Belgique ekende liboso voilà mais yo e pa yo ke kotanga classe bake kolakisa yo nini po yo okoma kosala po intérêt ya libota na yo. Alors ba téléspectateur mingi bazobenga pardon papa ba téléspectateur mingi bazobenga ke papa Nkusu ayebisa biso sikoyo mutu akei kotanga na Ista mutu akei kotanga na Unikin mutu akei kotanga na Ina mutu akei kotanga na Académie des Beaux-Arts mutu akei kotanga sikoyo ba professeur wana basala nini contribution papa Nkusu eza nini po ete biso to zongela mayele pe abokoko na biso po to koma kokela to koma ko fabriquer ba biloko po ete Kongo ke liboso attendez mituna eza malamu liboso faut préparer mental ya bato ba kotanga très bien omoni nazo ka exemple Académie des Mauvais Arts des Beaux-Arts des Mauvais Arts eza nga tuna nga pona nino lobi bongo ko ninga temba la moko bolo bakate bongo te omoni tangu nazolo bana lobi non mais bana kalano bana ba Mauvais Arts les arts Mauvais Arts ne ko ça kaka des Mauvais Arts parce que ni nezali omoni na koza Académie des Mauvais Arts na balisi yango na musée bazola kisabiso kaka ke bakoko na biso bazalaki ba artiste ba œuvre d'art ezakona que il fallait te comprendre que na musée to kei kota la mode de vie ya bakoko na biso ba vivaki ndenge nini bali mola pe bongo omoni tata oyebi ke nazali na boyokani na musée OK na pe kotala baba komi ka pembeni awa mais naza koyebisa yo te lelo musée o batongeli biso yango na ba coréen mayele boteki ezala ba vibration ya bakoko parce que bazola kisa bakoko bazalaki ko vanda bazalo sala bakiti bakoko bazalaki ko sala chasse bakoko bazalaki ko sala boy donc bakoko bazalaki ko misala la biloko bazalaki na yango posa bano bake ko tanga na Académie des Mauvais Arts nazo bano basali céramique pour le comprendre les Mauvais Arts basali céramique elinko lo bazo traiter argile mabela bikeko nanu basala ba tasse te na mboko nanu basala ba carotte oyo utaka na argile siko yebisanga bake kotanga ni mais matière nino ba moyen des arts pour la machine quel moyen omoni ndenge baza bongo tuna bango soki akokosala tasse te tuna ekaka mwana asali céramique tuna so akokosala tasse te akokosala tasse mais finition de mon matériel les osengi finition bongo ye mundela bandaki na matériel bakelaka okaka yo mutu kaka bilambo biso la te bana Académie de Beaux-Arts basali yango te ba dessin oyo nyonso zomona na bilamba oyo mingi bana Académie de Beaux-Arts basali dessin na singa oyo coton basali tisi wapeleki malamu avant tia dessin faut ça la tisi webi lelo soko importer tisi hein et que coûter déjà cher donc c'est ce qu'il faut comprendre que mutu akobandana nous ce qui bon nzambe na ye sali hein botata mokele sali na kati na ye esengeli comme créateur donc bano bazotanga na Académie des Mauvais Arts kolandela argile etondeli biso na mabele to ko importer ni caro ni tasse ni sous-tasse et loko nyonso esalemaka na argile to ko importer ngote papa Nkusu mais c'est tout ko importer ngo parce que comment on dit au sali mutu asimbi Congo et puis au sali ya libende au coulé penza libende on a la sculpteur mozoko ko sala mbeli te pona mboka na yo mozoko ko sala Congo te pona mboka na yo mais formation za mabe non mboka zo pesa ba moyens zo suivre te pour que mutazo ba moyens asala eloko wana azui asessuire kaka na eloko wana sali Congo wana mais ba moyens zo suivre te pour que asala musala wana na lobi moni mutazo sana na l'état o zo senga wana tia ba moyens très mal formé à servir Occident à bombisi bana na basi na Occident mbongo nyonso atinda kakuna tango nini akoyeba ke esengeli to développer industrie locale. Alors il y a problème bon bisa toke papa Nkusu omoni bozolo balelo industrie ba peso ba moyen mais il fallait bokene na histoire ya invention
ezaki ndenge nini moto akosala Congo moko ndenge kaka bana ngo basalaka wana soki lelo bakule Congo sikoyo il faut ba reproduire yango ezala ebele esika bolobeli moyen mais soki asali na Congo moko akatekisi yango kaka moko wana azwi mbongo alobi bombongo na zwi na somba lisusu matière pour na couler lisusu esala ngai Congo mibale misato akokoma na zomi te entre temps za la folie azana charge alobi na Congo moko na folie ka wana na kati justement osako pesa bango faiblesse parce que osomona bien même ko tanga ya mwana comment mwana tina 25 atanga kaka alors que parce que soko mdia na 25 obani ko koma na ba charge formation za na niveau primaire parce que ngana monique na mwana 11 ans 12 ans tanga zoko kisa 14 ans bonzambe ezosala na kati na ye akomi dia na niveau ya ko créer eloko yo tala na ibite boni mutu mwindu na pesa maloba mutu mwindu a créé boîte Mundela s'inspirer na ngolo la ça la cano rapide asali masua inspiration ou pas mutu mwindu mais na lobby boy la sono gondi mabizo gondi mutu mwindu teke to sal to keli quand même Mundela pe mais ngai siko bando baluka ko baluka ndenge nini so siko ngana lobby no ke mayele no se bandi na bayindo mutu ya kela ki boîte e ba benga kenani c'est un sage ole ba benga ya za intellectuel bobengi ya za sage déjà possible détruire yena kati alors que na kati ya boîte mesure ya longueur ezali capacité ezali donc on dit que boîte ezali produit scientifique et non produit à sagesse et ça produit à intelligence moi si oyoyo azoboti sana boyinda tangi na classe te balobi une femme sage mais moi si o babengaka aide accoucheuse parce que tangi na kola mundele bango mibale bazo placer maboko ndenge moko po babenda mwana mais ya moyido balobi aza femme sage toujours pour que diminuer esprit ya mutu mwindo akende te komi monake azala ba capacité ya mwana zo ebisabino soki to lingi développement esengeli toyeba tozwa ki régression ndengeni église catholique esengeli bayeba so sambela kuna ba comprendre nanu liboso ke ngana za congolais na za africain mais religion ngana zo pratiquer bayaka nango bayaki nango pour na intérêt ya Vatican donc ya liboso lobi que un ezana no religion deux mon côté école primaire nino to ko sala na ba programme na bango po ete programme mona ememaye na ko développer asala bilanga asala ba Congo ndenge zoloba asala mituka nini osengemeli bolongo la programme nyonso ya Occident na l'école nyonso so ba longoli yango yo mutu ko tambula nango mwana na ekoli mutu asali yango Occident il faut ayer ko la manière nini abanda obongsango avant obongisa esengelo yeba ko sala lobala ngai ke ndenge ni to ko sala poto sala mutuka awa mais ko lobate ke ndenge ni to ko réparer wala niveau mondela lingela ki oza la commissionnaire réparateur ya biloko ya banda ko sala omoni to kena na école primaire na ko sala biloko so sala wana même bande ko bazolanda bazokoma na difficulté ya ko retenir penza eloko ni to komana na école primaire ndenge ni to ko sala lobi ke balongola ba programme sikoto tsa ba programme nini papa ya biso la kisa mwana bakoko na yo bayeba kinzambe bakoko na yo bazalaki mayele bayebaki komisalela biloko nyonso bazali nango posa avant mundela ya Afrique ezalaki makasi bakoko no bazalaki na mayele nyonso bakoko no bayebaki komikamba parce que so bolobi royauté ezali elikolo ba roi azali tango roi azali azana population na ye justice ezalaki makambo nyonso mazalaki mwana yoki akomi na goût ya bakoko na ye sikoyo bandi koluka koyeba bakoko na ye basalaki nini alors na tango wana mwana babandi koyebisa yeke eloko nyonso kosala na mokili yebaka yo uti na mokili ya molimo esengeli makanisi no esalaka puis faut se référaka na bakoko na yo mwana na babandi kolakisa yeke kombo oyo ye abotami na yango nde eza kombo ezosignifie ntina na ye mpe ezopesa nguya par rapport ya prénom déjà na niveau primaire mwana wana asi aluli boyindo asi aluli bakoko asi ayebi sikoyo ke nazali nzambe na kati na nga me ya moke sikoyo nabandi kokola naye kosala nini na mokili
environnement école au bosali po tozana posa ya bato siko na kati ya posa wana boye bakate mwana na mwana ako dégager bonzambe na ye bokomona kaka oya bandi ko kende na ko keleloko boye o azana ba attention na ye kende ke mingi ko simba biloko boye ko sala boye bo bandi ko orienter bango vers ngambo wana niveau primaire tina cycle d'orientation soki tokomi na humanité eloko nyonso mutu akosala o tozana kaka posa bopesa kaka na bilenge sana no concours mundele kaka bilenge wana eloko basali ya biso bayindo bolula ngo soki boluli yango ndeko matisa valeur ya mutu pozo société ndeko encourager ye botomboli mais oui parce qu'il faut bolingelo kwa sali il faut ndima œuvre moninga siko papa nkusu ndeko moko aza na Australie comme on est afande onan atoze mutu na boye alobi bango baza na poto na baninga na bango ba congolais baza kuna architecte Koko Sombolai batangi ba classe et pas mondele ba yekoli siko lokola basi bazwi ba diplôme wana ba yekoli na moi ba classe ba sali pe ba sur le social sur ko développer mboka nini ba sala pour que ba appliquer maele wana bazwi pa mondele pour les profiter na mboka na biso ba sala siko nini po bango baza kuna balingi ba ya ba sala siko nini pour que ba appliquer maele wana ya liboso ba considérer nanu teke mayele ya azwi eleki o ya azali okay aye bakamalamu te ye nanu ayaki lokola za architecte akei na pension ya architecture elinko lo baye azali parmi ba architecte ya kala o ba vivaka na mokili oyo bakena mokili ya molimo batongaka pe mokili ya molimo siko na zongi alors Congo eza na posa na ngai pona totonga bandako oyo eza adapté na ba réalité na biso tango kozonga na mboka bato bazonyoka mapona molunge eloko liboso bato bazotonga mabe biloko nyonso tozosalela ndakisa ndenge tozotonga na babrike ya sima brike ya sima emagazinaka chaleur chaleur wana na pokwa ebandi siko koyandola biso ebimisi biso motoki sel minéral esili na nzoto lobi tokomi na carence ya mingi na nzoto ya mungwa alors ebandi ko provoquer biso ba maladie du cœur ba maladie ya paiement ba makambo belebele il faut brique quit moni yango sikoyo moni ki ona kasangulo moni yango sikoyo sikoyo mutapesi valeur ya brique wana architecte alors bi toitiro tozaka nango ne tosalaka batol ekotisaka moi esengeli bana ya académie de mauvais arts bakoma de beaux basalela biso sikoyo ba biscuit to ba galette chef Lubango tangaki kuna otala yo mais vraiment yo ngai yo natangaki na boza sikoyo koma bo bankuse koma monengeli ngai kasi na isa ibinote mote ya koyate omoni ke bana na sikoyo babeni koloba esengeli to bosalela biso sikoyo ba toitire ya galette to ya biscuit oyo ezali sikoyo ya argile abenga na chaleur architecte bazopesa valeur ya biloko na biso nde architecture wana yango wana tokotekisa sikoyo na bamoka mosusu balibi non na Congo bazosala na architecture adapté na baréalité ya biso na Afrique comme une valeur monsieur comme bokeseni na bango et comme bokeseni na bango wana nde tomati Koko Sombolai yoki vision na révélation pour qu'on architecte oh non na ngina sala ndako moko na monaki na Belgique bango kuna bazosala ndako wana pona malili ozomona basali système à chauffage yo poyo sa système à chauffage biso de la moto ezali donc omoni eloko ezosala pasi ezali ke tozo reproduire oyo mundele alingi bato basali ki munganga nzoto ya bayindo ezali esclave ya kisi ya mundele omoni munganga yebi malamu kembala mususu maladi ozobela soki ozwilaki onka produit ya nzeta bokoko esali boye okobika ordonnance wana ekotikala kosalema te parce que baminganga basala bango bazala kaka bato bakotekisa baproduit ya mindele nde wana esika naso bino ke école l'état oyo azolanda ngai na ngonga oyo to
tous un problème sérieux dans ma cambotale éducation et développement ya mboka na biso. Lelo tous na mokonza mboka. Mais mokonza mboka za accompagner la population na yete. Nandeni. Nandeni. Tous na population azo travailler na bango. Azo travailler na population té. Parce que la population a la capacité pour produire biloko tout ça dans posa. Population est mise sur la poto. Mais mukonza mboka faut chaper moyen la population pour que basala musala bien. Oh ngai. Président a soutenir les jeunes congolais à comme ça millionnaires congolais. Oui papa. Ngala lobby est impossible ce qui est pour mbongo à l'état. Nan. Il faut monter la moto ça là. Comment dit tant besoin le baquet? Président a moyen. Est-ce que le Congo est à un niveau, par exemple, il y a 90 millions. L'État congolais, mbongo azana ngwako sunga 90 millions. Beaucoup le bakate que l'État sunga. Beaucoup d'énergie, on zamba tient na kati na yo. Ba capacité, on zamba tient na kati na yo. Ce qui veut dire l'État ce qui te le dit que asunga, akosunga te. Mais abongisa o ekosala te congolais nyonso ne sika azali akoma utile. Voilà. Omoni alors nde sika sikoto ye po bakoma utile. Il faut bolongola masanga na jeunesse. Il faut bolongola kindumba bolongola gene bolongola biloko na nyonso. Ba jeune il faut botiela bango ba bisika oyo bazala concentré mboka na biso eza na posa ya nini. Mboka na biso eza na posa tolia malamu. Mais po tolia Nyanya kopesa biso biloko wana mutu azali te. Biso moko ba congolais to pesa mabele na biso valeur. Très bien. Mais to détruire santé na biso te alors engrais chimique zonga na poto. Merci papa Nkoso to za moi pose. Silisa. Nde bongo. Ngai Congo nanga eza na posa to importer te. Mais to exporter poto za na valeur. Alors l'architecte baza formé. Baka militaire ezangi bandako. Pona nini tokende kopesa commande ya bandako préfabriqué na bapaya oyo mabaya eza na mboka na biso tozana banzete bele. Bongo bano batangia. Hein? Bozo mona siko ba faute na berero na grave. Mbongo wana nyoso bozo pesa na batu wana basala biloko wana ekeko kota na ba banque na bango. Bango bazo koma riche. Bango bazo koma riche. Donc ezali Afrique muteza ko enrichir ba mboka nezi ya komone la biso. Et lobby soko lingolo babake ko zilo minduki po babengana yo. Merci papa Nkosu. Alors tokozo moi pose mon nom peut tokozo proverbe du jour avec notre ami honorable Bolio tokozo proverbe parce que papa Nkosu alingi boko to kapé matea ndenge nini bakoko na biso bazalaki pe koloba na pokwa bodo vandi pembeni ya moto bazoloba na ba proverbe oyo zo pesa bino matea po bokoma mayele pe bokoma na boanya mais liboso to zona no pose pour mon nom tokozonga. Notre Congo, c'est la carte de visite de la République démocratique du Congo. À travers interviews d'entretien avec les acteurs de la vie nationale et grâce à nos différents reportages, nous vous apportons la RDC chez vous. Économie, politique, finances, culture et art, développement communautaire. Tous les aspects de la vie nationale sont passés au peigne fin sur le plateau de notre Congo. Très bientôt, dans notre Congo, Congo Avenir. Congo Avenir, un espace d'expression de jeunes avec Christelle Tendo. Congo Avenir, un jeune, une idée. Merci beaucoup, Ndekonabiso Riben Nkumbu, tous au proverbe du jour avec honorable Bolio, Bolalon Talmon, Nzolemo Loroy. Ça c'est un proverbe qui nous a été donné par l'honorable Proverbe Teke. Teke Bongo, production de Salomon Moma. Bongo, Fou Monkoso à réagir na classe wana oyo ndenge pe bakoko na biso ba na ko tangisa biso. Suivez Proverbe du jour et restez en phase avec vos traditions. Imprégnez-vous de la sagesse ancestrale et répandez la paix autour de vous. Vous avez un bon proverbe de chez vous? Ne le gardez pas. Partagez-le avec nous. Appelez au 082 69 000 74 et nous viendrons vers vous.
Bolantalemo, nzolemo luorwe. Ceci veut dire quoi? Kola lambetu moko et couper sabino ndoto moko te na tongo. Bokola muka mutuna ndoto na yi. Se partager un oreiller ne donne pas droit à un seul songe. Vous allez vous réveiller chacun avec son songe. Ce qui fait quoi? Nous devons, dans la gestion de la cité, dans la gestion de nos entreprises, dans tout ce que nous sommes en train de faire, accepter que les idées s'expriment. Ne croyez pas qu'un d'entre nous est plus savant que les autres pour ne dire que ne penser que ce que lui dit et pour ne dire que ce que lui pense. Il faut accepter que les autres s'expriment. Donner le temps à d'autres idées. Ce n'est pas parce que nous sommes dans un même bureau et que toi tu es le chef de ce bureau-là, quand tu dis ça reste. Non. On est dans un même bureau, mais on n'a pas les mêmes idées. Mais moi, je crois que pour construire le pays, que personne ne pense que lui a des idées angéliques. Bon, l'entalement, nous allons le n'étouffez pas les débats, n'étouffez pas l'expression des autres, parce que vous ne savez pas ce que l'autre a pensé. Il ne faut pas que quand vous êtes dans une réunion, vous avez déjà parlé, vous dites que non, les autres là ne vont plus parler parce qu'ils vont dire la même chose. Qui vous dit qu'ils vont dire la même chose parce que vous n'êtes pas entré dans leur cerveau. Donc, renforçons l'échange d'idées, encourageons le débat parce que c'est une vertu que ma communauté donne en disant aux gens, bon, l'entalement, nous allons le. Ne pensez pas que ton enfant doit avoir nécessairement une même idée avec vous parce que c'est votre fils. Ne pensez pas que votre épouse doit avoir nécessairement une même idée que vous parce que vous avez partagé l'oreiller, mais encouragez le dialogue pour que les idées soient harmonisées. Bon, l'entalement, nous allons le. Kola lambetu moko et couper sabino ndoto moko te na tongo. Bokola muka mutuna ndoto na yi. Merci beaucoup, honorable Willy Bolio. Moto na moto azana maela ba te belé baza kolobaka il faut to DGA na biso Freddy Moulumba lobaka chaque fois on a débat et belé, il faut réinventer l'école congolaise. Il faut tout ça la école mususu eza la matière mususu. Yango na pe papa nkusa za kolobaka il faudrait tout ça la école où ils a adapté na mboka na biso, ils a adapté na makambo na biso na boyebi na biso nde tokokene liboso. Papa nkusu oyoki matea wana ya bakoko olobi boni Matonde mingi tolali mbeto moko meto loti ndoto moko te soki toza mwasi na mobali to se compléter mais mwasi abosa na te ke mobali nde mokonzi ya ndako ba idea ya mbeko kamba ndako ekobande pai na ye ye aza premier ministre mokonzi na inférieur na ye po baza na campagne balali mbeto moko esika moko inférieur ayebaka te aza na mokonzi ide nanu liboso kotambusa eza ya mokonzi boyambi makanisi ya mokonzi nde bongo bino bobali kobakisa oya bino mais to respecter mobeko ya complémentarité bato baza ko se compléter et non mokonzi alobi yo bimi au contredire mokonzi bobomi mboka wana politique ya mundele ayeko bebisa biso. En d'autres termes, bato peut accepter l'opinion na yo parce que ils sont tous congolais mais toujours réfléchir de mon côté. Fidélité au chef, respect au notable. Alors, pour tous ceux qui savent que ce minute, ceux qui ne veulent pas, déjà ceux qui 55 minutes. Aussi ça les loter. Aussi ça les loter. Ceux qui n'ont pas dit de bokati place. Tété. Sikoyo, boni parce que tu commences souka. Boni papa nkusu asalaka pour être na ba été lo oyo ye akendaka kotala beta sala bana bateya maka ndenge nini. Est-ce que ministre na biso asa kenda pe kotala ba classe oyo papa nkusu asa sala na expérience ozo sala pour être lobby congolais avant na kati ya mboka na pe na bokoko na
matondo mingi eze sengo pamba te nazo sala nde prototype oyo leta akoya kozwa po atambusa na biteni nyonso. Très bien. Nde na motuna wana ndenge botuni tolobi kaka école wana ezali modèle oyo Afrique ekozwa. L'État ayebi que école africaine ezali parce que toza autorisé. L'État ayebi etikali kaka ya kotia ngo na niveau wana. Kasi eloko ezosala pasi mingi epai ya bato ezali bato bakanisaka soki otangi na école africaine bazotuna yo okosala wapi. Mais nzoka école ekelaka misala. Yango bomoni ntango tozoloba na bino tozala makambo mingi serie na bamboka na biso. Nalingi naloba na zongi na eteni na bino nani tata Mboma ke moto ake kotanga na école ya bapaya ifala sala pona mboka na ye. Botindi ekuna pona nini? Napesi ndakisa soki totindi ba officier na biso bakende koyekola na bakademi militaire ya bamboka okuna baye awa eza pona armée na biso. Mais po tozala na armée fo tosala mandoki. Soki tosali mandoki te wala tozo continuer œuvre ya force publique. Belgique akozala toujours makasi koleka biso. Bozomona alors na tango wana soki même ba congolais bayoki ke non o ba soda belge bazana na Brazzaville balingi bakota ba congolais bakomuteki te na mboka nanga. Même moza armée tina mine congolais bongi ayeba nandi bosote mabele mboka eza yayi il faut défendre ngo. Alors na niveau ya armée il faut to bana kosala mandoko ezali ke poto koma na niveau wana ke bato na ba imposer biso sous loi na bango te na armée to sala ni bato na po ba imposer biso sous loi na bango te na makambo etali biloko akolia bato na po ba imposer biso sous te makambo ya bango na niveau etali politique nyonso to sala bomoni tango na to former ba politicien ba dinga mboka to former ba militaire ya mboka na armée. Donc faut to na munduki parce que bo salaire te ya ko kanisa ke munduki non c'est ça arme te différence elle est entre arme na fusil. Fusil les a eloko o bache na kati nango partie mécanique po ebwaka ba projectile de fusil. Donc fusil on peut chasseur akoko simba nango ata bolobi yango arme de guerre mitrailleuse akoko simba pa bomeli yango nyama okoko za la pena mbeli na maboko obengi yango arme. Alors siko po biso to ba ko défendre mboka na biso il faut to zanan armée moralement congolais no saye ba kete il faut défendre mboka nanga. Alors tant to tindi na formation akeko yekola non formation tactique de guerre mais il faut pas kende ko yekola pe ndenge nini ya kosala mandoki parce que pour to zala na armée ya makasi il faut to na mandoki pe ya makasi. Et si tu bandiko somba mandoki nani akako tekela biso mandoki oyo kokoka ko beta ye ba osala ngote. Alors pour na classe ba tekela biso technologie otoko ko bunda nango na ye akozala te. Alors ce que zande ngwana na bekol na biso tozwa ba génie créateur to considérer bango. Alors moi no azotanga kuna na ista tanga zo développer makanisi libanda ya mate ya obazo pesa ye bo encourager ngo. Très bien. Omoni il faut que vous pesa ista programme tozana posa to mona moteur ya motuka fabriqué na ista bo balisa ista na académie de mauvais arts et non bo kende ko former ba ingénieur de lo boyo kana tena lo bangwa tokoyokana parce que ye moko sia sociolike na mutoke boyo kana tena même soko simbi ti lubango azuli baya albongoli yango boye comme mesa o moni sitoko tozo sala ngo soki osimbi nini titre na scolaire bima muke na titre nde sika ba capacité na yo ezali. Alors bana ista depuis basala ista tina lelo na basala biso moteur motuka te bana na biso académie de mauvais arts na sengi na l'état a fusionné ngo a fusionné ngo mina so pesa manaka te ko kama ka te mo pasa de na kata mboka pona ko te bino c'est le professeur mfumu kimbango bano bazotanga kuna na nini na ista bazokule loko te mais bato bakula keza bana ya académie de mauvais arts bana batanga na campus kasi
Oui, on va tanga na polytechnique, nan basale biso pe ata tonga nante, na kir dan coûte eza importé de l'eau. Alors que non, ça c'est sérieux. Alors que tozana bambandia wa tozana biloko basale la biloko ni zana ngwa. Si vous n'habitez école wana ba institut ni so ba université, alors remise en question il y a savoir. Donc tozonga na sima. So que ko sala université, l'état ngana zo senga. Ba homme politique bazokanga bokoma ba politicien congolais. Merci papa. Alors l'état a voté Mobeko. Mutu moko te akende ko bomba ka bambongo na ba banki ya batu wana. To sala makasi bambongo na biso ezalela awa. To sala makasi biloko nyonso te importaka. To sala makasi to bana ko produire ngo awa. Soki bango babombeli biso secret ya création. Mais mayelo bango bakela kinango bango te ba inventer yango bazi yango pa tata keli likolo na se. Donc soki lelo to travailler makanisi na biso to koti na mokili ya molimo et ko pesa biso mayele wana oyo ko lakisa ke eloko boye basala kango boye basala kango boye basala kango boye. Merci papa. Mutu mundo azana na posa nano ya ko tanga te kaka nenga zotala boye vibration spirituelle a koti na kati wana tango azongi boye asali loko. Alors bon anniversaire pour monsieur Bongo tozonga to clôturer na papa Nkusu. C'est intéressant. Papa Nkusu to komi na suka o émission kitoko lokola mabika kalanda lo ba remise en question et le commencement se remettre en question pour l'éducation nabiso les lois ezali journée internationale de l'éducation ya ngona to solaki sur l'éducation ndenge nini Congo ko ke liboso moi malobana Nkuse oya suka pona lelo makonga mingi na université kuna bana pharmacopée bapesa bango mission basala bakisi na ba produit local totika importation ba politicien bano bazotanga science politique balakisa bango politique ya avant mundele ezalaki ndenge nini bamboka na biso tambulaki ndenge nini avant même zingaku nyonso wana donc omoni soki tokozonga na boyindo na biso nde tokokenda liboso wana naza kointerpele yambo baintellectuel nyonso nde nabengi bakongolais nyonso ete boyeba ntango tokomi mindele baza sikoyo na déclin baza na chute corona ti ezobeta bango bongo baza parmi les deux bazo subir les 10 plaies na ngonga wana biso awa to se préparer en conséquence to banda kolona to banda kotangisa bana na biso parce que crise ekokota na Europe tikino Europe ko subir 3e guerre mondiale ba détruire bango so ko senga biso pardon te bolimbisi alors to profiter na tango bango baza ko vivre ba confinement na bango kuna biso awa to ko se préparer pour la crise koya po boyeba bien que Europe nenga zo kita bongo zo kita libela na libela tibo moni bazolo ba monument wana nyonso et to ba shit na bango. Merci. Alors ba yindo bakzonga wa tiko tango bakoya bakolia nini toko cha bango wapi tout se préparer en conséquence. Merci beaucoup papa Nkusu. Salomon bon ma clôturer émission. Oui, aussi pour la mokoalelo merci beaucoup na kani kaninda Olanda kibiso depuis Paris contenir na makambo salobi Gladys Kadi na Belgique botika la malamu afande onan Mama Julia Onan Bolandi Maté papa Nkusu tozonga congolais en action to activer ba pensée na biso en tant que africain pour que to bon samboka na biso Africa activer ba pensée na biso pour que to développer Congo. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Reben Kumbu, merci beaucoup na Eline Tumbawa, salut bon anniversaire à Montéango, les petits poissons deviendront grands. Merci to kuteni na poso. Merci papa Nkusu oya accompagner le 9 le 10 septembre na Matadi Mayo. Merci bangunza nyonso mukolo ya prophétie mfumu kimbango. OK. Tozala kuna banso. Merci et à la semaine prochaine.